likambu ya kokamwa pe pasi na mawa ya biloko mosusu privé ezalaka ya mutu biloko lokola ba sous-vêtements ba single ba parfum yo mutu omesana omoni muninga parfum na osolo kitoko pesa ngai na pompe ya tala leki propre ya Jeff awazwa na France précisément na Bordeaux leki ya kufi po apompaki parfum ya na ye baleki oyo bafandaka na Île-de-France kasi ya na bango Jeff afandaka bongo na Bordeaux mama na leki bayaki kosomba kosala ba champ na Bordeaux bavandi na ndako ya ndeko na ye ndeko abimi azongi te leki alinga bimana mama azwi parfum ya pompe nzoka parfum wana ewutaki na moni mususu wana leki akufi famille kabwandi na mikili na Bordeaux pasi ya kosakala te yango lisoto kobetela yo lelo kaka na émission otokosola makambo koleka bongo na guerre de l'Est ya tomoni plein à craquer na stade ya Goma epai wapi Corneille Nanga asali meeting a présenté nouveau maire ya ville ya Goma epesi mbutu kasi bayike bayekoloba plein wana ezalaki bayesaki batsoki oyote bakobeta o chikote ezalaki ya solo to ya lokuta ya finalement on ne sait plus à qui croire epesi mbilinga makambo est oyo tokozongela yango kaka na émission ya lelo alerte Bukavu est en danger. Est-ce que Bukavu va encore tomber? Ndenge Goma est tombé. Ndeko ya pesi alerte ke ba autorité militaire na politique ba kimi na Burundi bango na basi na bango kaka lokola ba kimaki bongo na Goma. Qu'est-ce qui ne va pas? Oh, ezali niveau ya trahison ndenge nini tokozongela yango kaka na émission ya lelo. Ville ya Bukavu est déjà menacée, Munguna aza musika te na ville. Mais une chose grave aura ko dénoncer encore à cette terre où je sortais de vous lancer ce message. Ba autorité à Bukavu na ba autorité militaire militaire et civile ba komi ko kima lisusu na butu oyo ba komi ko kimba zo kende Burundi ya passe na motema mboko na biso ndele ko kende salaire ya un député vaut 8 mois ya salaire ya professeur ya université entre professeur ya université na député nani oya sengeli azala na salaire ebele yango to kosala bino ba calcul awa na émission ya lelo Yambo to banda émission oyo tika to informé boya ya yo mutovani na Bundes bana sur Allemagne ya journée de la femme et ça la moko le 8 mars tika to kuta na biso surtout journée le 8 samedi le 8 mars kozanga te ya soirée liputa et pa wapi JK production a organisé soirée liputa buffet à volonté ya et kozala bongo na référence par na SN SN donc dans la SN référence dans l'église ya pasteur Akilas tokuta na bongo na église ya pasteur Akilas bana Bundes surtout na SN et pas wapo journée de la femme ya journée de la femme moi tokuta na papa joie maman kende ko sepeli sa maman yebisa papa to bima pe moi kala to salima misala ebele journée de la femme ko bimate to kende ko sepeli na soirée liputa et pas na église ya pasteur Akilas ya moins cher wapi entrée couple papa simbi mama simbi papa bakofuta kaka 40 € ya pamba soki pe papa ozana molonga nité kuna pe basi pe ya singleton bazali okokuta basi kuna baike kende kaka kuna okomona basi ya ndenge na ndenge ya catégorie olingaka bazali wana bazali kozela bino donc couple 40 €, singleton yo moko single 25 € ya pamba na kati kuna futi 40 € okolia okomela ndenge moko pe na 25 €. Alors pour beaucoup plus de précision dans le déco benga na numéro o so ngoko benga te WhatsApp na numéro o +49 17 68 73 20 340 soki po lingo benga appel normal okobenga na +49 15 21 84 45 88D okobenga bongo okozwa JK production. Voilà buffet à volonté samedi le 8 mars yaya ozanga na zanga te de 20h à l'aube kitoko et bisengo bilenge zongi na mikili na Bundes otoloba kite tolobi. Voilà.
mobali mbinga na mwina ngolo aboya hydroquinone soki ezotambola basheri bazokwea mayanga na retrouve douce tendresse affection epa na yo nasalelo mbote na bino bandeko balandi ya radio Loko télévision bisika nyonso tu bozwami merci na confiance pe fidélité bopesaka programme oyo radio lokole masolo epai wapi tokutanaka chaque fois mpona kosolola makambo ezali koleka bongo na communauté na biso africaine en général mingi ya biso bato oyo tolobaka lingala ngai kombo na ngai Fiston Pelende tata ya Sedek ozali na Bandunduville na Kikwiti na Isange na Katakokombe na Goma na Bukavu na Johannesburg Cape Town na Witbank na Maputo Sénégal na Afrique du Sud alobaki yango déjà partout na France na Europe tala émission na bino yango yo ebandi ngai kombo na ngai Fiston Pelende tata ya Sedek bayike babengi so pas Fiston mikolo bayiko ma politique mingi kas non ezali émission politique ezali émission culturelle socio-culturelle kasi mboka ezali na bitumba nalobaka yango chaque fois tozali na diversité na biso mais eloko asangisi biso mama oyo asangisi biso banso ezali mama na biso République démocratique du Congo soki tolobeli mboka na biso te nani nde oyo akoya alobela mboka na biso yango de temps en temps bobona avant tokota na ba 6e matière tozali kolobela bongo mboka na biso pona kotalisa yo makambu ndenge ezali kokende papa Fiston yo position na yo ezalaka ndenge ni te position na ngai ezalaka ndenge te position na ngai ezali côté ya peuple soki peuple ali malamu ngai pe nazali malamu est-ce que okomi c'est que bien voilà yambo to bete masolo ya o salami na France na Bordeaux na Île-de-France pas wapi leki ya pakoli parfait ya yaya akufi parfait moko démoniaque comprenez bien tika to développer moi des 3 makambu oyo monibongo na sommaire toko banda liboso na ba communiqué nécrologique tokei bongo na ville province ya Kinshasa boyebi ke ba uta ko lancer transport fluvial oyo kendaka bongo gare centrale Beach Ngobila tina maluku ba mai kasi tragédie drame uti ko salama pilote to conducteur ya kano moko kano babengaka Simo Kimbangu adindi epesi ngai pasi ya kosaka te ya Christophe so image to mona wana ndenga dindi na ebite akoma kiwa ndenge nini yaya mboka na biso za manque ya sauvetage yaya muta kumbaka kano ye moko la dans sauvetage te batu balio est-ce que ba kano wana ezalaka na ba sauvetage te pilote oya kufi oyo conducteur oyo il suffisait que les sauvetage à la sauvetage balingé ba so facile ya tala mutu nga dinda mai pesi ngai pasi bo zo ba image za te mais soko lingi yango benga la promettre ko image mo na ndenge pilote oyo conducteur ya kano akufi et pesi ngai pasi ya kosakala te kombo na ye voilà kombo na ye c'est qui encore laissez-nous le temps to lukela bino kombo na ye voilà afficher quand même sa photo qui est là voilà il est pilote wana il y a conducteur il y a Kano wana comment il s'appelle encore la régie est-ce qu'il y a moyen de nous envoyer son nom voilà comment il s'appelle voilà il s'appelle Alpha bon bah oui comment on a Alpha voilà la photo qui est là un jeune où il y a un conducteur il y a Kano Oyo transport c'est la Beach Ngobila tina maluk transport fluvial bien sûr et précis Passi Yako Sakanate. Alors, au nom de toute l'équipe de la radio Loko Télévision, nous présentons nos très sincères condoléances à la famille de Alpha. Voilà. Communiqué, voilà, ton copain Sika Aboye, programme, il y a Obobsek, il y a Papa Nabiso, Onke Nabiso, Kulutu Nabiso, Koko Nabiso, na kombo ya Santos Visi Mwanga. Santos Visi Mwanga, oya botema bongo le 13 mars 1955, a été kotika biso le 29 janvier 2025. Le programme des obsèques de Santos Visi se présente de la manière suivante. Voilà. Une veillée sera organisée ce samedi 8 février 2025 sur 28/30 rue Raymond Bros 93 430 Ville Tarneuse à partir de 19h. La visite du défunt sera le mardi 11 février 2025 de 13h30 à 14h30 à l'hôpital La Roseraie à Aubervilliers. Voilà. Alors, la veille mortuaire interviendra le jeudi 13 février 2025 sur 28
bar 30, rue Raymond Bros, 93 43 Ville Tanneuse, à partir de 19h. Voilà. La cérémonie religieuse aura lieu le 14 février 2025 et les Funerium Jones Roll, rue 11 Marcel Sabat, 93 430. Voilà. Viltaneuse de 11h30 à 13h. Je disais que l'inhumation interviendra le vendredi 14 février 2025 au cimetière international de la Courneuve. 92 avenue Waldeck, Rochette, 93 120. Courneuve à 15h. Un bain de consolation sera suivi de l'enterrement à la même adresse au 2830 rue Raymond Bros, 93 430 Ville Tanneuse. Voilà. À jamais dans nos cœurs. Repose en paix, Papa Santos Vici Mwanga. Ce communiqué est signé Maman Ngiowa Mbimbu Yvonne. Voilà. Ce communiqué tient lieu de faire part. Voilà. Autre chose à présent. Yaya, savez-vous que plusieurs peuples africains ou mondiaux ont la même culture? C'est le cas du peuple Congo, peuple antillais, peuple haïtien. Tu sais que la culture moko, cette maman est allée découvrir dans ma recherche à Sali. Dans la culture du peuple où vous allez moko. Suivez. Bonjour, bonsoir, où que vous soyez. C'est à nouveau Wissa pour vous parler du peuple Congo, de l'histoire du peuple Congo. Vraiment, je tiens à vous remercier toutes et tous pour l'intérêt que vous avez porté à mon contenu. Je ne pensais pas avoir autant d'interactions sur ma vidéo, sur ma capsule. Donc vraiment, du fond du cœur, je vous en remercie. Un peuple sans sa culture, sans sa langue, sans sa spiritualité, est un peuple sans racines. C'est ce que disait Nemwanda Nsemi. Et également, comme le disait Kalala Omotunde, c'est comme un cocotier sans racines. Vous voyez ce que ça fait un cocotier sans racines? À un moment, il tombe, hein? Il n'a pas de racines profondes. La langue que l'on appelle créole est une langue qui a une grammaire africaine. Par exemple, chez nous, en Martinique, on dit tout moun c'est moun. Et moun vient de muntu. Muntu en Kikongo, qui veut dire être humain, un homme, une femme. Pour avoir étudié l'histoire, je sais que les Congos font partie du grand groupe des Bantous, qui sont situés au-delà du fleuve du Couche, c'est-à-dire l'ancienne Nubie, jusqu'en Afrique centrale. Et la majorité de nos ancêtres, parce que nous avons une histoire commune, la majorité de nos ancêtres qui ont été pris pour être emmenés dans les îles, la Martinique, la Guadeloupe, Haïti et aussi les Amériques, ce sont des Congos, des hommes robustes, des femmes robustes. Ce sont les meilleurs qui étaient pris pour être amenés sur les bateaux, notamment sur les îles en Amérique. Pour l'histoire, j'ai même su qu'il y avait des Congos en Inde, les Sidi. Ce peuple Congo qui a une spiritualité spéciale, une histoire spéciale, les personnes de ma génération doivent certainement le savoir. Sous la conduite de Congo à Congo, ou autrement appelé Nzambi Pungu Tulendo ou Nzambi en lingala. Il est temps que ce peuple retrouve sa grandeur, ses valeurs spirituelles, pour retrouver son unité, avec Nzambi, pour être débarrassé des carcans qui l'empêchent d'avancer, des carcans qui l'empêchent de se libérer, que spirituellement, que mentalement. Dans l'histoire, nous tous connaissons les Congos qui ont contribué
après la libération, l'émancipation du Congo qui s'écrit maintenant avec un C. Et je connais aussi l'histoire de Papa Simon Kimbangu, également du prophète Simeon Toko, de Nemwanda Semi qui est décédé l'année dernière. Et à travers toute l'histoire, par exemple, au Brésil, il y a eu Zombi. En Martinique, en Guadeloupe, nous avons eu de valeureux hommes qui se sont battus pour la liberté. En Haïti également, des valeureux hommes et des femmes valeureuses qui n'ont rien lâché, qui se sont battus pour nous. Et vous savez, pendant 4 ans, 5 ans, j'avais cette souffrance en moi, cette souffrance de nos ancêtres. Parce que moi, je ne savais pas qui j'étais, je ne savais pas de quelle ethnie, je me disais, mais quels sont mes ancêtres? Et un beau jour, en 2017, mon fils est venu, il m'a montré une vidéo sur le peuple Congo. Je me suis tout de suite retrouvée dans cette culture. Congo, avec le dieu Congo, Nzambi Pungu Tulendo, ou Nzambe. La première fois que j'ai entendu le nom Congo en Martinique, c'était une voisine à ma mère qui disait à sa fille qui avait à peu près 16 ans, « Tu vas m'amener un Congo ». Et c'est bien après que, en étudiant cette histoire, que j'ai compris l'impact de ce peuple, la spiritualité de ce peuple, qui est en union, en symbiose avec Congo, Nzambi Pungu Tulendo. Les villes suivantes faisaient partie de l'ancien royaume Congo. L'Angola, les 2 Congos actuels, et si je ne me trompe pas, le Cameroun. Toute cette communauté unie sous la bannière de Congo, sous la bannière de Nzambe, pour retrouver sa grandeur spirituelle, pour retrouver sa grandeur physique. Donc ce que j'aurais voulu, c'est que mes compatriotes comprennent que nous sommes unis par l'histoire, unis par le même Dieu, Congo, autrement appelé Nzambi, que nous sommes unis et que nous devons faire corps afin de retrouver la mémoire que nous avons perdue, la connaissance que nous avons perdue, l'histoire que nous avons perdue. Mais rien n'est perdu, parce que rien ne se perd dans la mémoire de l'univers. Tout est prêt lorsque l'esprit est prêt. Donc c'est ce que je voulais vous dire. Prenez soin de vous. Prenez soin de ce que vous aimez. Prenez conscience de qui vous êtes. Et j'ai un petit message spécial pour les femmes, parce que je suis une femme. Vous les femmes avez un rôle à jouer dans cette société. Pour plus de justice. Pour plus d'amour. La femme Congo est vaillante. Je vous embrasse très fort. Prenez soin de vous. Prenez soin de ce que vous aimez. Et retrouvons notre grandeur spirituelle, peuple Congo, sous l'impulsion de Congo, Nzambi Pungu Tulendo, autrement appelé également Nzambe. Je vous dis à très bientôt. Saviez-vous que la reine de Saba était la reine de la tribu Bena-Congo, l'actuel Congo? En l'an 4200 avant l'ère des poissons, les tribus de Bena-Congo ont quitté l'Éthiopie et descendirent vers le Nil. Les Noirs de grande taille se sont rassemblés et décidèrent de fonder un pays qu'ils appelèrent Ekipata, l'actuelle Égypte. En l'an 4000, l'Égypte fut le premier pays développé du monde, dans tous les domaines, religieux, politiques et technologiques. Toutes les nations du monde venaient en Égypte pour apprendre la sagesse et chercher les nourritures. Face aux étrangers de toute race, des désordres commencèrent à s'introduire dans tout le pays. En l'an 1300, le pharaon Khénatu, Akhenaton, se leva et commença à lutter contre les désordres. Après la mort de Khénatu, les désordres reprirent en Égypte. La tribu de Bena-Congo était maltraitée et ils ont préféré quitter l'Égypte et ils se sont réfugiés en Éthiopie. En l'an 960, la reine Makanda Saba, reine de Saba, de la tribu de Bena-Congo se maria avec le roi Salomon d'Israël.
Ce mariage favorisa les migrations de beaucoup de Bena-Congo et de s'installer librement en Israël. En l'an 220, l'ange de l'Éternel apparut au prophète Mbamba-Zulu et lui confia la mission d'être le dirigeant de Bena-Congo. Sous la conduite du prophète Mbamba-Zulu, les Bena-Congo ont quitté l'Éthiopie pour une terre qu'ils nommèrent Dizimba, qui signifie sanctuaire, qui est l'actuel Zimbabwe. Après la mort du prophète Mbamba-Zulu, l'ange de l'Éternel consacra le prophète Isanusi qui devint le dirigeant des Bena-Congo. Après le Zimbabwe, sous la conduite de la prophétesse Mbangala, la femme et 9 mamelles, les Bena-Congo entrèrent dans le désert du Kalahari. C'est là où ils commencèrent à se marier avec les Pygmées. L'union des Bena-Congo avec les Pygmées produisit le Herero, le Baelel, du Namibie qui jusqu'à nos jours parle des langues semblables à celles des Pygmées, langue clique. En l'an 320, sous la conduite du prophète Nsazukulu Nkanda, les Bena-Congo avaient réussi à prendre les terres de Kuandu, Kubangu Okavambu, Kunen, c'est la terre du Congo Pangala. En 424, sous la conduite du prophète Kodi Puanga, les Bena-Congo ont réussi à prendre les terres du Kuangu, Luangu, Kwilu, Lulua et construire le Congo Kwimba. Après le Congo Kwimba, les Bena-Congo sont allés pour arracher la terre de Katanga. Arrivés au Katanga, les Bena-Congo se sont mariés avec les Katangais. De cette union naquirent les tribus des Balunda et du Congo du Katanga. En 529, sous la conduite du prophète Tutidiatia, les Bena-Congo occupèrent la terre de Nzazavimba, les plateaux de Bateke, et ils construisirent le Congo Luangu. En 690 de l'ère des Poissons, sous la conduite du prophète Nimia Lukoni, les Bena-Congo occupèrent les terres de Kuanza et construisirent la ville de Mbanza-Kongot dans le Congo Totila. En l'an 691, c'était la fin des travaux de construction de Mbanza-Kongo. En 1457, se leva le prophète Bula Muanda qui prophétisa l'arrivée des Occidentaux sur la terre Congo et leurs intentions. En 1471, sous le régime de Nzingen Kuvu sont arrivés au Congo Luangu, Gabon. En 1482, le Portugais Diogo Cao est arrivé à l'embouchure du fleuve Congo, Nzadi Amuanza. À la place de Nzadi, Diego Cao prononça le mot Zaïre au lieu de Nzadi. En 1485, Diogo Cao était venu pour la deuxième fois au Congo. Il resta dans le bateau à Soyo et envoyait 3 pères catholiques pour aller espionner Mbanza-Congo. Les noms de ces pères étaient Antonio da Porto, Jean d'Acosta et Sepulvra. Après le départ de ces 3 espions, Diego Cao arrêta plusieurs Bakongo qu'il transporta au Portugal. En 1486, Diego Cao est venu encore au Congo accompagné de quelques vieillards qu'ils avaient capturés lors de son premier voyage. Le 3 mai 1491, le roi Nzingen Kuvu fut converti au christianisme et fut baptisé. Tous les Bakongo qui reçurent Jésus dans leur vie se rassemblèrent derrière Envan Benzinga, fils du roi Nzingen Kuvu, et ceux qui défendaient la religion Congo de se rassembler derrière Mpanzu Nzinga, fils du roi Nzingen Kuvu. En 1506, le roi Nzingen Kuvu trouva la mort. En 1518 à Rome, le pape Léon X consacra Lukoni Nzinga étant premier évêque africain catholique. Lukoni Nzinga était fils du roi Mvan Benzinga. Le 26 août 1641, les soldats hollandais sous l'égide du général Conley Hendrik ont attaqué le royaume Congo et l'arracha des mains de Portugais. Le 14 octobre 1641, les Hollandais ont occupé la ville de Mbanza-Congo. En 1654, le père Jérôme de Montezarchio en promenade au Congo Diambe rencontra pour la première fois Makoko. Après quelques démonstrations du Makoko, le père Jérôme dit « J'ai vu Makoko avec mes yeux, l'homme qui a la puissance de se transformer en fourmi ou en toute chose qu'il veut. » De 1702 jusqu'en 1706, le grand archange du Congo consacra la prophétesse Kimpavita. Celle-ci avait réussi à réveiller tous les Bakongo et a rebâti la ville de Mbanza-Congo et elle s'inspira et commença à combattre la religion occidentale sur la face du territoire congolais. Les soldats portugais sous l'ordre de l'église catholique, le père Lorenzo da Luca et le père Bernardo da Gallo ont arrêté la prophétesse Kimpavita et la brûlèrent vivante le 2 juillet 1706. Après être brûlée vive, la cendre de Kimpavita a formé une neige et disparu dans le ciel. Après quelques minutes, les soldats qui avaient brûlé Kimpavita ont vite remarqué que Kimpavita est de nouveau apparu mais cette fois-ci dans la lune. Donc la femme que vous voyez dans la lune est bien la servante Kimpavita qui porte son enfant Kimbangu au dos. C'est dans cette manière que Dieu a voulu la récompenser. Voilà. Nalobaki yango na ebandela eske tobenga yango ni démonstration de force oyo Corneille Nanga asali na Goma to ndengeni baba stade plein à craquer na meeting oyo Corneille Nanga ancien président ya CENI à République démocratique du Congo, nouveau rebelle
patron ya AFC et puis na M23 kutu na stade wana a présenta Kibongo nouveau maire ya ville ya Goma et pesi biso mutu koswa kasi baike loba no stade ko to na ndengo ante so binomoni batu bana besoin nanga akota akoma tina Kinshasa bamsu ba akoma na Kinshasa ndenge boye biteke zali mouvement ya ba Rwandais kasi population ya kiwana balobi nini azali mwana ya mboka to azali étranger kasi baike loba ke no ba força ki batu ba na meeting wana ba microphone et kotambola parti soko na stade te tokobeta yo tokoboma yo. Est-ce que c'est vrai ou c'est faux? Voilà. Tout na moi élément oyo ya stade ya Goma ndenge batu ba ki baike et bon to ya ba jeune à Goma prêt pour s'enrôler dans l'armée révolutionnaire congolaise. Juste un échantillon avec le cordon du AFC M23 Nanga. Allez, nous voici. Aujourd'hui, c'est jeudi 6 février 2025. Voilà. Voilà. Les gens sont nombreux, ils veulent s'enrôler. Voilà. C'est l'arrivée de la coordination Cordonanga, Cordabi 6 mois. Voilà, on y est. On y est. Monsieur le gouverneur, c'est le nouveau monsieur le gouverneur du Nord Kivu. On est le 6, on est jeudi le 6. Plaisance vis-à-vis beaucoup d'autres députés de tous les groupes qui le rejoignent parce que quand on a des principes, si on veut être crédible, il faut les appliquer en Europe, à l'est de l'Europe, et il faut aussi les appliquer en Afrique. Honorable, s'il vous plaît, on aimerait vraiment que cette fois-ci, que vous puissiez rappeler la corrélation entre la base militaire de l'OTAN au Rwanda et tout ce qui s'ensuit. S'il vous plaît, en prédicat, on aimerait bien que vous puissiez réellement rappeler la corrélation entre la base militaire de l'OTAN au Rwanda et tout ce qui s'ensuit comme événement depuis 1994. Depuis 1994, on sait très bien qu'il y a aujourd'hui une sorte de paralysie des Occidentaux. D'abord parce que Kagame a réussi à instaurer une sorte de rente mémorielle ou de complexe de culpabilité. Après, vous l'avez dit, il y a cette histoire de base de l'OTAN. Vous voyez aussi l'accord qu'ont passé les Britanniques, même s'il a été cassé pour récupérer un certain nombre de sans-papiers. Et puis il y a surtout toutes les sociétés qui achètent ces minerais. Voilà. Tout à fait. Voilà. Et aujourd'hui, s'il y a cette indifférence et ce silence, et si on laisse massacrer des gens sans réagir, c'est parce que, vous le savez, il y a beaucoup d'intérêts des sociétés. Alors moi, j'en veux à l'Union européenne, eh bien, de continuer à alimenter ce conflit avec cet accord, et puis la France, qui a quand même aussi un rôle qu'elle n'assume pas. Vous êtes le premier pays francophone. On devrait avoir dans ce rôle, dans ce drame, un rôle de médiateur. J'ai envie de vous dire, on a un rôle de spectateur. On envoie notre ministre, mais pour le moment, on ne fait rien. Voilà. Si la France voulait vraiment, l'Union européenne prendrait des sanctions. Et il faut arrêter cette complaisance vis-à-vis de M. Kagame et vis-à-vis du Rwanda. Nous osons croire que la France n'est pas que le président Macron. Et donc, notre voix, si c'est porté par certains élus, eh bien, nous sommes prêts à mener ce combat ensemble. Moi, je suis prêt à mener ce combat avec tous les élus qui, tout simplement, disent que quand on a des principes, ils sont valables à la fois à l'est de l'Europe et à la fois au centre de l'Afrique. Merci honorablement. Merci. Voilà, tout le monde, Batou, Baïke, des milliers de personnes qui répondre à l'appel au Corona Nanga à Salibongo dans le stade ya Goma. Avant le stade wana, tango basala ki conférence de presse, Batou Baïke baleka ki balobio moni, pona nini basali meeting na stade te, et ko simba te consort finalement Nanga a sali meeting na stade. Et monsieur Susu Makambo.
o ba forcer ki batu ba kende soko keite ba kosala boy et pesinga mutu ko so na ebité na yambi pona bino mwana mboka commandant Congolo Anderson de Djobour porte-parole ya communauté congolaise na Afrique Bobimba ye amoni boni na makambu oyo ya discours to na plein oyo kone nanga asali bongo na stade ya Goma. Mwana mboka honorable commandant Congolo Anderson de Djobour mbote na yo lecture na yo pona plein oyo nanga asali. Le Sako, honorable président, Fiston Pédine d'État à Sadek, mon ami personnel, le patron de la presse congolaise en Afrique du Sud. Le Sako na mama Rina Pédine de Mama Oyo Akabaka koleka Mama Denise Nyakerope koleka Mama Olive Lembe. Voilà, merci beaucoup mon amboka, honorable président. Nanga sali plein à stade, oui. Ils arrivent à Biloko Oyo, basala rapona kosakana na communauté internationale. Mundele tanga vandi boye azoye bana ete nini salami ko bato wana bayande ngona. Message est passé na poko na yango déjà bato baza ko sensibiliser bato. Lobi soki osali erreur okay na stade te bazuyu fimbo okulia okulapa. Batamboli fi na Goma mobimba. Alors bato o baba rebelle, bato oyo bazali na gâchette facile pour la oboma. Elenge mobali nyonso akobanga okende na stade parce que soko meki obetami moko asala erreur afongola boutique na chikoto oyo aliaki soko tali mukongola ndenge evimbi bapota okosepela na bato ote ba bato mabe to bato omoni na stade wana baye wana non na volonté na bango mais sous kobanga fimbo oyo olanda soko kei na stade te et puis na ba place ane wana soko kei ovandi kimia oza calme déjà ba suspecto ba obe ko beta yo yango ala so ba to bi bino so bogangi ba bi be bino so bogangi be pourquoi parce que mais pourtant commandant et pourtant tout le monde dans les rues de Goma ba militaire wana ya AFC ba otambola longo na population ba okende malembe kina stade yo lobi ba forcer bango. Donc ndenge zali wana déjà conseil CP samaki soko meki ko vanda na ndako ko beta. Alors tant ozo kendana ba militaire bazo kende ba bata matalana ba yebi ko luka base ba yebi ko sala boy nyo sala baza ko sala pona ko sala na esprit ya communauté internationale mundele tanga otala boy awolo ba bazali eme mundele tanga otala boy aokanisa ke batu ba baza ko kende bona de leur propre gré or ezali ndengwana te ezali ke baza ko forcer bango. Bon, supposons que ba kene na propre grain na bango te doit forcer bango marcher mais est-ce que plein o emona na misu ya batu communauté internationale emoni yango o ba ndeko pekisa déjà ba rebelle a avancé ba négociation croyez-vous que plein oyo cela va changer ba donner na niveau ya vision ya communauté internationale pour la RDC na guerre oyo te ba va changer te ba exemple ba mindele oyo bafanda na Afrique bazana bambasa émissaire na bango wana bayebi ke non batu oyo côté muso basakana na batu bazosala ko poto kanisa ke non bazali bien aimé or baza ba mal aimé mundele mususu ayebi ba mususu pe batala ka bo balobi te batonga balingi bango donc ba côté mususu pe oleka nango ba côté mususu oleka te bayebi tactique wana bayebi ke non sushi cote mutongo sala oyo et la volonté n'a été à Rubanga, sinon à Robeta. Mais et pourtant, tant que la communauté internationale va agir, mais le rebelle avance, Nanga avance déjà à quelque part, il y a ville, il y a Bukavu, capitale, il y a Sud Kivu. D'ailleurs, avant de comprendre, tout un élément, ndeko ya ikoloba, comment est-ce que l'autorité militaire na politique, kimi ville, il y a Bukavu, bazui bango na ba famille bango basna bana bakatisi na Burundi bakei batiki ba soldat bango moko à leur propre sort sans commandement kaka ndenge salamaki na Goma tolanda yango e bongo commandant akosa sous commentaire suivez awa eza déjà Boutou il est 19h 20h moins ville à Bukavu est déjà menacée Munguna aza musikate na ville mais une chose grave orayo ko dénoncer encore à cette terre où j'ai sorti de vous lancer ce message. Ba autorité ya Bukavu na ba autorité militaire militaire et civile ba komi ko kima lisusu na butu oyo ba komi ko kimba zo kende Burundi bana na bango basi na bango moko ba komi ko mata ko kanga biloko na bango ba komi ko kende Burundi batika militaire na biso bango moko ndenge batikaki bango na kati ya Goma
natindi message oyo ekomi la chef de l'état ekomi la chef d'état-major général ekomi la ministre nyonso Kinshasa oyo na bandeko lobelela na tongo kino logistique na bino ou bien leadership na bino bozo ko sala envers nos militaires ou bien pour la sécurité ya mboka boteki déjà mboka alors bozo ko kima. Voilà, commandant total yango au monde de Konde Koloba na butu ya lobby awa bangono so tout la muzia za kaka ndenge salamaki na Goma. Croyez-vous qu'il y a trahison à niveau nini? Et le président de la République Makambo Otubaroloba, bazo ko yebsaka ba traite ba ali pourquoi azo changer bangote ezo ko pesa mutu ko soya ko sakalate. Lecture na yo. Donc c'est que Bukavu va encore tomber. Tokoloba siko nini? Voilà, merci beaucoup mon amboka Fisson Felende. Soko tali ba image oyo ata sans que on a ba image oyo. Déjà quand on analyse, vous allez comprendre que tous allez na ba soldats te ba généraux au monana et ba pété à pamba. Ba période tous allez oyo, et allez ba période oyo munza mabe asala ba démonstration, Mamadou Ndala asala ba démonstration et ça ba période à boye oyo. Au mona wa pe na mboka ceux qui rebelles à un parti morobo, à un territoire ou bien à une ville morobo, armée gouvernementale a attaqué. Bon, ok, ma replier, et ça a replier stratégiquement. Mais comment vous avez dit que vous avez concevoir plan mususu, il y a attaqué bien dans le mot mususu, puis à ça dit yango, bokim vous replier les choses. Donc du moment que FARDC n'a pas attaqué, la rebelle, espoir est atteint. Donc, na éviter baza ba généraux ya nini, baza ba soldats en quoi na éviter. Parce que so yiku tuna civil à comprendre que non, l'armée doit attaquer. Il faut pas disposer bato oyo, ba fandi pe ba éviter so que tongo rotana combien de fois avion de guerre robeta wana et mais ils ont ça la maté. So espoir est ça. Mais si go c'est que rebelle a marché sur les rues de Kinshasa, oui. Donc, à quoi ne peut marcher parce que toi, la na basoda te. Ba généraux nyonso yo ya foin donc ba généraux ya pamba donc guerrier ça te. Ba place nous ba général Maïle ba ça ba F yango. Mais quand même ne dites pas que ba soda solo bazali na armée bazali ba soda solo bazali. Mais pourquoi le président ne nomme pas ba vrai guerrier ba militaire ya solo oyo ba ko défendre l'intégrité ya mboka na biso? Président ndenga zali wana o ba yebisaka ye yango ba salaka yango moni bato musuba comme ko senga kuta ke non alongola chef de maison militaire na général Tumbana bon ça la raison pourquoi parce que aujourd'hui na nomination esalami ya suka oyo et donc peut-être salanga mutema passe na longola espoir ba nommé général manene so gouverneur militaire ya Kivu kuna côté Goma Tombe accueilli na Butembo bien na Bunya so quelque part là aya na ya beti ensemble la fesse mobile mana chemise à permet la kati yo soldat ba nommé au général donc na front côté bitumbezali zo na left dans veste ata bino moko tant on a mona image à garçon na sala mutema passe donc na comprendre maintenant que non tozana ba soldat et puis aya ya za mutu Kivu langue ya ba soldat na biso za lingala oza mutu Kivu lo ba swahili oza bile ko ba français bato wa fadena français ba kena ngwapi français ba kena ngwapi bon fache ska ba ki mutu wana bon bazo présenter ba pesi bazo pesa ko pesa parce que na minute oyo donc ata lieutenant moko kwa mara babi ma pesa plan de guerre abi non munguna sali to attaquer bo asalite donc basoda ndenge bazawana moral na bango za okita mais basoda batikali bango moko basoda batikali bango moko il paraît ba konza bango basi bakati ici na Burundi bakei batikali à leur propre sort et comme danger siko pour la biso soki mutu ezana eloko ya mabe ba ko sala déjà okatsa na Burundi proposo ke ndena boko mandenge ni soda kufana mundu ya maboko papa soda kufana mundu kite soda bazanga bazo bola mindu batiki mindu bakibi na ba donc baza infiltrer makasi et puis nenge zali wana soda penda soda oyo officier supérieur mo za esprit militaire azalité au moins ka eloko comme ça que non ba général batango fora ba koma ba millionnaire ba koma na ba millions ba koma ça na ba business ba koma na ba nako ba étage ba immeuble donc place armée beba yango wana tozana soldat te azalité soldat benga beti sokota bazo commander guerre azalité yo mona ataka na ba américain oh non bazo de bunda na Koweït ba fanda plutôt mona benga na bureau donc ba généraux ba fanda bazo concevoir plan de guerre ba gebe ba sali attaque et simbi. Est-ce que le pays va mal, commandant? Le pays va mal. Ndeko moko asali analyse awa lobi, c'est pas possible. Comment se fait-il que professeur à l'université
azokozwa $3,000 entre parenthèses, il y a ma tata tapé, mais un député a plus de $21,000. Comme ça, donc, salaire, il y a un professeur d'université. Pour sa professeur à l'université, a son salaire à 1 mois et député, il faut ça là 7 ou 8 mois. Est-ce que le pays va mal? Analyse nos Cameroun. Avant le bas, on a démontré que le salaire à professeur à l'université n'est pas député qui ne faut absolument rien. Suivez. Non, les professeurs d'université sont partis en grève. C'est inacceptable. Les députés nationaux en République démocratique du Congo touchent $21,000. Quand vous prenez $21,000, vous multipliez par les taux du jour. Aujourd'hui, les taux, c'est à 2 800 francs congolais. Faisons $21,000 multiplié par 2 800 francs congolais, ça donne 58 800 000 francs congolais. Et lorsque vous prenez 58 800 000 francs congolais, divisé par 3 millions de francs congolais que les professeurs d'université touchent, ça vous donne 20 mois. Donc, c'est qu'un député national touche par mois, un professeur d'université doit travailler pendant 20 mois ou une année ou 8 mois pour les toucher. Et quand vous prenez ce qu'un député national touche pendant une année, un professeur d'université doit faire 22 ans pour les toucher. Donc nous vivons dans quel pays? C'est ça l'Allemagne d'Afrique. Mais ça fait Fati, je te pose la question. C'est ça l'Allemagne d'Afrique. Rendez-vous la révolution populaire. Je vous dis, j'ai fait appel à tous les jeunes de la République démocratique du Congo. Platini, vous qui doutez de moi, je vous dis, j'appelle toute la jeunesse congolaise. Votez à travers cette vidéo. Si vous êtes pour une révolution qui va partir de Martin Fayulu et Moïse Katumbi, écrivez vert. Mais si vous êtes pour une révolution congolaise, une révolution avec la jeunesse qui va partir ni de Moïse Katumbi ni de Martin Fayulu, écrivez rouge. J'attends. Voilà. Tolandi les mawana. Batu union sacré bozali wapi. Bino ba ngala sana ba député belé, ba député provincial, national, il faut un poste ministériel, ba mandataire. Pour la ligne siko bobiti que non, ngala sana ba député belé, il faut na misabate belé ba combattre pour na munguna. Boza psko. Bobatami hein. Union sacrée boza wapi. C'est le moment. Eriangoyo. Lecture d'ailleurs si makambo de Kalobi commandant Anderson que comment se fait-il que professeur à l'université soit moins que député? Est-ce que député d'abord? Il député yango ezali musala na bamboka musto mona na député mutana musala na ye mais juste la session accueilli ko représenter peuple biso ko bana musala permanent na ebité lecture na yo. Bon vidéo je na landi yene na le biana omoni azapi par exemple to vota ba député wana omoni Congo na biso mwana mboka Fiston Pelende tozali na bato oyo mito za osala na bato mito za osala te. Problème net ya salaire ba député wana. Pona kokata yango. C'est impossible. Pourquoi? Parce que ba on va foutre un salaire. Ba on va foutre ba loi. Donc tu vas so matela ngo wana moyen kokata yango ezalité. So kokati ba mo ba bando créer ba mission de service ya lokuta, auto sala ba commission boyo, travail ba commission wana déplace baza ko lia. Donc esprit à vol, il y a consommer bon à l'état pour rien entre temps baza ça moté. Au moins les deux des alibouya. Soit la fatia les gars télé par le pays à 4 salaires à député. Au moment d'abord on va négocier. Nous les ressortissants des bas Congo, nous allons pas prendre député na biso salaire na bango zone. Nous les ressortissants de Kasaï, par député na biso salaire na bango zone. Congo se débat nengi wana. Mais si on ne peut pas continuer comme ça honorable, tu continuer ngoante batu pour batu bon il y a contribuable congolais na profit il y a individu mo bouquet baza minoritaire et ça va pas non? Ba individu minoritaire wana bango makanga mboka en otage pe simba. Yo mona tawa que non premier ministre abimi pour ba investir na député ba député kuna mboso akangi na ya ça c'est élection te pendant ce combien de mois pourquoi parce qu'on a besoin à côté ça ba mbonga misala wana par jour. Mboka était le marat. Alors c'est la dictature. Soki président abeti libo on a mis ça à chaque oka bato bandi koloba comme dictateur mais entre temps mboka c'est la dictature na minute ninga za boya il fallait dissoudre le parlement parce que nous sommes avant d'ici bango. Voilà. Merci, le message est passé. Olongo Baxeloko? Oui, nangana Baxeloko. Na mboka na biso basoda basalite ndenge tozali wana tokoyi po kolala buto la muki omoneka nde bazo mona ba image o bakangi Rwanda moko na ba Congo o bakangi Rwanda moko na Kinshasa. Donc bakoyi po infiltrer biso ndenge wana pe na calme aner ba aventurier ba soldat ba aventurier toza na biso na ba soldat te. Donc espoir resate.
Merci beaucoup. Général Bobima a commandé l'opération. Azate, na banda ko makambo banda kala, chiwe waza na pouvoir, aza na fonction. Chiwe wa traître à liboso. Chiwe wa balongoli o baye ba fantirie. Donc, et donc comment ça? Merci beaucoup, honorable. Je crois que le message est passé. Pour la politique, on va stopper Awa. To continuer si ko dossier de je peux pas fister vous mais pour la politique faut que vous la politique parce que dimbo ko la biso ce que robeli yangote muta ko robeli biso azalité voilà to ko beti la lisolo sika boye commandant azana biso sika boye sika wa ye comme étant analyste ya histoire azana biso awa na tina suka émission ya to ko beti la lisolo to lobaka yango chaque fois ya okomona obali muso bisi akopesa ba lwa na ndako mibali obasala no moni chambre oyo kokota la chambre ote oyeli bala awa chambre okokota kate mais akota te pona nini batu ebele basala so esi ebike mutu asimba kaka kote oyo bapekisi ye ata soko so leka omoni basalite ya liwana kote mabende ka kote misu etalaka ya mutapezi solo oyo camarade ya mama oyo mwana na ye akufi ezali na France na ville ya Bordeaux na Île-de-France papa fiston biso stofana na Île-de-France camarade nangai o asa mama ya bana o asa na bana aboyito ka nombre bana mais mwana na ye moko ya liboso atanga kelasi asilisa azwa musala asomba ndaku na Bordeaux na France mwana asomba ndaku bene ya bien tonga presque château mais ndaku ya bien na Bordeaux afanda ka ye moko nanu pe abalite alors de temps à autre ba sœur na ye ba frère na ye ba yaka moi vacances na Bordeaux na ba sakani ba zongi pa ke na pa na bango na Île-de-France machin ka ndengo wana alors maman bango er osala ba cha na Bordeaux mona soka na Bordeaux asali ba lali pa moi na ye lobi na nga zongi il y avait un jour maman ye ko sala ba cha ayaki na leki ya misatu ya ndeko oyo ndeko ngo oyo afana na Bordeaux comme na ye James baba tout ngaka kombe ya James pour famille katani kabwani mama ye na Bordeaux na leki ya James mama ya kosala basha balali wana po ba kenderobi alors ta ba komi James ko asala na butu James en tout cas il faut ça na butu to asisa arrêter on ne sait pas mais jour wana James tant mama na leki na ba komi tange komba 18 ans bakomi azaki na bango ba solo le consort James ayebisi mama na bango na ndeko na lingaka te mutu akote na chambre na ngai please s'il vous plaît o eza normal azala ba secret na ye azaki ya grand garçon aboyi batu akote na chambre na ye mama pe atosi yango ndako za ba chambre belé mama yu chambre na ye leki pa yu chambre na ye ba liepe ba meli consort tange komba ba poko moko boye James abimi albina ke musala James ake musala ayesaki mama kosonga yepe ba 22h mais tanke kumba 22h abengi mama na bango ke mama na koyate na jumwa contre temps na koyaka na tongo mais tongo pe na koya tenge ba 11h y a pas de souci faites comme chez vous mais chambre na ngai muto akota te muta simelo na ngate o eza na chambre bo simbate ça va na tongo mama alali na leki ya James na tongo mama pe ba sokoli ba bongai make de sikoyo ko somba bloko zango beso e ba ko somba na Bordeaux pasonga na bango na Île-de-France. Mama sokoli asisa kota na chambre na ile ki pa sokoli siko mama ayoka siko mwana na ye ona ile ki ya James aoki na sola malasi moko ya kitoko yo malasi sola kitoko bosi yango pote na si malasi na chambre ya isaka likola nini wana mais ya na bino baki mutu moko kota na chambre na eta simbati yo si malasi ya mudi ya salaka attention salaka angele yo ko mona muninga na osola malasi kitoko malasi no kitoko pesna pakola amwa kuto senga ye moko aboyi soko sengi mutu parfait na ya aboyi ko insiste pete ya yo mso sala ka boyo omona okota mutu ka mutu wena ndaka omoni parfait ozi obandi ko pompe ya sala ka attention ya to loba kite to lobi tango a pompe ndengo wana bakeye pe basha basali basha on dirait James kuna santa ki déjà mabe koti James a kozonga un peu moins enfant ba ya tan ba yo yana mama ba 13 14 moko boye mbala moko James atuni mama na bango nana kote na chambre na ngai bosi mini kuna mama abino leki na onde mtakota kuna peksa ki akute baki akoti kuna a pomper parfait o pomper parfait wana pona nini na lobaki muto akota na chambre te pona nini o pomper parfait wana
Ça va. C'était prévu que bozonga lobby mais bozonga lobby ezate bino il faut bozonga kaka lelo na Île-de-France, bulunga Bordeaux, bokina Île-de-France. A sali oako a pesipele na moi quelque chose. Allez, mama bazongi na Île-de-France et sika fief na bango ezali kuna. Po James bakuta na Île-de-France. Bazongi tangu ka bazongi boye. Na butu nango leki ya James libu mupasi, libu mupasi, libu mupasi. Ba ke na hôpital ba mona maladie. Bamona maladie. Lobi nango leki wana ekomi grave mwana wandi kokonda ti leki ya James akufi. Akufi mama moni yango mystérieux ko sakalata benga James kuna mais leki no akufi no mama za mukolo ila compris mais yo parfait ndenge parfait ndenge nini leki apakoli parfait akomi aba malati akufi ndengo no ebike désordre ko sakalate baboya James akende matanga na Île-de-France yem tabomi leki na ye. Yem tabomile kinaye. Tango bembeza la morgue, ya ba charlatan ba ko ba pe na mikili ba charlatan bazali ba benga mso benga wana bangunza wana pesi mama na biso sirène, mama Fifi, Sarah Mbote. Bangunza ya solo. Basa ebele na mama Ngio wa Mbimbu, Mbote. Mama Nene en Afrique du Sud, Mbote. Voilà, et kandengo wana. Ba mama qui kotala ba confirmer que non parfait wana mwana na yo akota ba secte parfait wana soka pakoli yango na parfait à pouvoir na ido mutu mususu akoki ko pakola parfait wana te lokola mwana pakoli parfait yango wana a se sacrifier yemoko moto epeli na famille mutu apesi li solo oyo camarade ya mama oyo James aya matanga te bakunda ndeko na ye ti le lodo famille kabwana bazoyo ko la souté et sukiwana papa fiston beta lisolo oyo ote ya batu solusa batu bayebaka est-ce que boko pesa faute pas à James to pas parce que James a bien signalé muta côté na chambre na ngaite bo simelo ko mote mais c'est James est-ce que akoyi ko kanga chambre na clé te et c'est là qui tentation te tondre nini bino batu avec sarabino ko simbelo ko ya mutu te boyoka kate tala sikabu muta kufi famille et kabwani tala lisolo ya mukuse o to bomela kiyo na tongo ya lelo yangoyo na ebité honorable commandant Anderson lecture na yo na makambo oyo eloko ya mutu ba pesi yo te ba pekisi yo mais oke ko simba famille sikabu kabwani lecture na lisolo ya James Omone ondengini. Voilà, merci beaucoup honorable président. Déjà au départ, ça fait mal comment on a qui mutu a perdre vie ne boye na lo amuke. Mokili ndenge to ya boye awa mokiliza makambo ebele. Ba Swahili ne terme vraiment na Swahili ne sonara bien tama. Donc mutema dugu na lo rabatu. Oyebike ezana ba nini ebele. Ba makambo ebele na monde awa. Oh, il faut respecter. Et ça, nous avons aussi un mot. Au bali mobile, il y a non, la chambre, oh, coco t'a raté, coco t'a pété. Non, il y a bien. Nous tout ça, boya, et ça, la batumoussou, la protection na bango, et ça, la batumoussou, la bikila qui la bango, oh yo, et c'est la batouma monate. Alors ça, le but, coco t'a té, et l'eau a moutou, aussi mayango, il faut appeler sa permission. Ba parfum ba poudre to ka masolo na ngwebele o eza ko sengake na etambolele na yo mutu mwasi to mobali respecter parfum ya batu respecter poudre ya batu eza la chambre so ba lebi ko simba te kokota te omoni na Afrique du Sud awa na tanga eloko moko soko matina taxi ovandi peme na mutu afongoli journal ni azotalanga soko sale erreur otali na journal na autant information a olobela yo ozo comprendre degré eloko asomi journal na ya azotanga soki yo ko boy ka miss no otanga akangi journal na ye autono otanga ni donc ça ya ye kotanga te journal oyo asomi boye avant matana taxi mais asoni ngate muto asomi journal na te atanga te donc ya ye ça ya ye mais yo zo kindi bon yebisa ngai et vous savez que parfait dans l'homme et pesa ba ngengi parfait dans l'homme de pesa ba mbongo na ye tant nous yo oche yango olingini akoma mobola azonga na via passe donc ça bala muté o ko fa boye pomo ke liwe ambala kata oyo il y a préparé à sacrifier yote mais yo moko na mutema na oyo ko mi sacrifier donc ça ba biloko moko boye oyo ngai vraiment je ne soutiens pas il faut muta tamla na ba limite na vie
il faut monter par keno ya mutu kia ngani et le développer au Congo. Mais Chico ndenge toza ba africain. Tout est permis. Toza ba africain honorable pona ye amoni eloko ya yeza ya ngai ya mama ya ngai to mesana bon. Agir on a cadre ya famille sika kabwani moi conseil maman pesa maman conseil ki tamote mazonga zonga la mwana na ye famille songa tonne qu'est-ce qu'on fait ou batika na ndengo wana. Maman il faut comprendre maman il faut ki tamote ma. Yo organiser ndeto vivaka awa boyawa na pesa exemple mo wa muke. Musique ndenge da boyawa soki bisi musicien asimba ki sa biso ke non asimba ki cité soki la musique qui sera la succès mbele ebi mwana succès mais au moment où tout ça là le bon malamu a combien manzemo bien rythme malamu mais succès zate donc mokili ya compliqué maman il faut ebake mwana na ye oyo kolo parfum wana akoza la kota maison na ye il y a zana posa sacrifier mutu alors oyo ayo na bisimba simba na ye ayo simba parfum na ye mais bien kokoso. Donc maman comprendre yali mbisa mwana na ye et puis ezala mwana moko telelo sa yo kota maison il faut yana ndako na maman que non maman ngana ya boya na koti maison te ezala raté. Donc maman qui t'a parce que celui-ci déjà mort a reçu la bonne moitié soit que stress magas a au coup famille a raté sur famille carbone sous malam. Donc maman li misaye parce que moi na ça confie de muta ça confie tout ça ngeni bon si na binemi ngwana non ngana mi passer moi en Afrique du Sud wa alia ba monga bande na poto te batinele lamba ba kabele batinele monga alia raté o ba ta misala mabe bon point bouye pas à passer mais bondimi ya muke parce que moto bala nga boya so tinele nga lamba na sameli dans la tanga usala nga lote maman alimbisa famille vie sont normal parce que ndenge zaliwana o asa kufi déjà ki alors nous devons rester kota la o atika na bomboy ye maman peut se faire kufi le et peut traumatiser sur bato musu na famille susu ba ba kufi le susu famille ngo bozaki na bino na level mo boya via malamu allez mbala moko c'est libre décadence et kota la famille donc maman c'est ce qui est passé o essaie commis à continuer vie na o batika na bomboy c'est ça que je peux dire à la maman. Merci beaucoup. Voilà, mesdames, messieurs, c'est par ici que nous bouclons cette émission Oyo. To co-animé na honorable commandant Congolo Anderson de Djobou, mon ami personnel. Je crois que vous avez aimé. Vous avez une partie politique, mais c'est quand vous mettez du solo. Yaya, kebaka na ko simba biloko ya batu. Ya yote. Vous comprenez? Voilà, et surtout so bat beaucoup de batu mikolo. Yo mutu ozota na biso, soko na lisolo ko pesa, benga biso o pesa lisolo na yo. Soki obengi biso ozwi biso te. Tikela biso audio ya lisolo na yo toko bete yango kaka ndenge olingi to bete yango soko olingi totanga kombo toko tanga kombo soki po boy totanga kombo te toko tanga kombo te biso to fonctionnaka ndengo wana. On se retrouve tout à l'heure à 14h pour la deuxième émission. Allez, portez-vous bien, santé de faire à tous, hein. Chap et tchara. Mbinga na mwina ngolo aboya hydroquinone soki ezotambola basheri bazokwea mayanga na retrouve douce tendresse affection epa na yo nasalelo nini